Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Totala émission oyo ya groupe ya groupe mbwa ya groupe mbwa. Micro baladeur. Groupe nini? Groupe mbwa. Oh. Eh, bino ba bana na ye babota bango bana ba ba biologique na ye. Oh. Ba ba biologique na ye, bita bota bango sumba bango. Moto atindi bango bafinga eza sila. Ba ba enfant biologique na misa misa na makidi na mutongo na tie bango baza babotami na benga Bellevue na groupe na groupe mbwa. C'est sila bisalu po osala musala. Nga nde nabona tala bolamu omoni bolamu le Kevin asala nga na vie. C'est ça. Et bota le long jaloux po baninga même na ba proche. Mutation par rapport à quoi hmm. Bino olinga bino ba pede mais ofinga baninga ba pede nde ba normal. Yo olinga ba finga pede. Abazo postuler. Etali biso te postuler c'est l'image. Boye ndaka sa obima na voter. Ba côté. Ah, Ve Mayamba. Kane ba bundisa sila biso. Ba condamné par Dieu. Oh, abima te. Non, abima te azwa te combien de fois deux voix. Et moi si na ye. So c'est les famille na ba ba hmm oh za musala na nga voter. Oh. Mais oui. Ebele bana ba Pede okuna sur les bolobaka lisolo bomona te boyokaka nde bobeta masolo nde bolobaka hmm. nde boimagina bino moko mais ebele baza na bapede mpena ke pede moninga mobali abimataka ye bafana mpe bandako mo basala mabala na bango bazindisa nde kozindisa ah bon? Omoni sila ana chronique ana ana moto ya théâtre moko te akotelaka ye à part tendresse na ba miss lolo tout ba contre sila na bato basala basembla na chronique parce que namona azalaka délaissé bo demeure afinga sila ntongo midi pourquoi balobaka nini daba kela ngambo ya Bellevue parce que Bellevue ke eza demeure patika ofinga sila po ye mpe aza moto ayokaka pasi kaka sila nde ebotelaka bango kanda. Comment bino bato bokokoma jalousie avec moninga bokotia déjà poison bobomi ye ma otala. Oh bakotia tina niveau poison. Ben oui oyo babomi ye déjà koleka ta poison. Marche le 30. Etali biso na nini? Marche ya nini? Ba radier sila bisalu. Eza problème te, ba radier pasa ya nini? Bango nde bakele bapesa mpe masusu evi aza bon. Ye okamusanga ma mitindo oloba te. Okamusanga, bato bamosaka nini makasi boye eza par rapport à quoi? Seulement il faut réagir. Oui oui. Combien kotiela bango ba mbongo? Asa zwanga koleka ye alia mbongo na mutu asila ti. Ti alia mbongo na mutu na ye. Papa malamu asangisaka bana. Naye abimisi pe mams. Ya moi lika banda lika abimisi ata produit na ye masala ebele koleka ta ye moko na jouer. Oh. Aleki ta ye moko. Mais toi wana malemi likambo coach. Esika esika émission na ti siko yo déranger. Pardon? Coach yango azala ya match. Babi a forma ba. A forma ba nani? A se forma na ye moko te parce que a forma ba nani? Ana na mona lokola moto amba Yesu libanga. Ah. Wala nda Yesu na libanga na mona. Eh. Likolo na mpe sikoza beauté. Oza vilain. Ah, ah mignon te. Mais lelo likambo ya bambwa oyo wapi parmi bato oyo babengaka obenga mpo bakuki bafinga bino bambwa. Mbwa aza mpe moto baluba baliaka ye ti. Mbwa aza chien oyo agardaka mpe bato kata lopango aprotegeaka mpe bato. Lokola bakuki ba bambwa ba protéger bato parce que mbwa so aza lopango yo okota ndeni. Chien méchant. Kaka méchant méchant bato ozo lopango okoti kasi mbwa ozobanga obanga eloko abangisa nyama abangisa nyama abangisa hmm. Ye mandefu alaka mona baloba bongo mandefu milai wana eza kwa pelouse laka mona baloba bongo mandefu pena mandefu lokola yuda hmm. Laka mona baloba bongo soki mandefu wana ebongisa so mpo nanga makata mandefu wana ebongisake te na style na ye ebisa lokola moto batia na dollar na 100 dollar abima ndemo wana ye omoni moto azalaka vile ata 100 dollar eza motu motu batiaka tina azalaka boka misu ezalaka mpona bato ya mokili ebimaka kindoki motu mabe parce que nzambe asimbi tant élévation ezalaka kaka boye soit forte nzambe azala na yo lere na oloba boye j'ai des larmes aux yeux edérange nga natali bapropos ya bato na comprendre mpena ke oza isolé oza vraiment isolé nzambe apesa makasi atelemisa yo ocomprendre ke mokili bato mosusu bomona bango bolia bomela bazalaki bato bakozala na yo te yo ozomona ya bango bandeko omona ya bango famille mais bango balingaki yo te bazalaki na bolingo na yo te omoni donc nzambe apesa pena makasi. Courage Fivette Mayamba, courage. Donc afortifie yo vraiment mpona amona douleur wana yango ata osala semblant mais motema ya motema mabe nini yango ka ezala pa motu moko kaka échangeaka te. FBT SARL, agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. Atelema awa nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Nanda makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Nanda agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa. sur avenue Victoire, numéro A40, dans la commune de Kalamu, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Bana o Katanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur. À Lubumbashi, sur l'avenue Chef Katanga, numéro 5. Vous parlez de l'actualité, c'est notre devoir, mesdames et messieurs, fidèles internautes. Bienvenue dans l'émission na biso Mozindo. Émission tolobaka vraiment la vérité, tolobaka tout haut ce que les gens disent tout bas na kati awa. Toyinga juste okota na actualité pour to informer bino ndenge likambo ezaleli. Tokota vraiment na Mozindo ya likambo. Awa tolobaka toujours vérité, tolobaka polémique te, to critiquaka moto te. C'est juste tolobaka vérité na kati ya Congo Liziba TV la chaîne na biso vraiment bozela ba émission na biso. Ngande kuna bino Diego les mignons na lingaka bino mingi parce que bino pe bolingaka nga bo manifester yango à travers ba commentaire na bino et puis ba appel na bino esalaka nga toujours bien na kati ya Congo Liziba TV na pesa bino mbongo te, eza juste parce que nasala bino mosala kitoko yango bosepelaka na ngai. Merci à toute mon équipe technique wana moni Jonathan Dario derrière la caméra, pourquoi pas les Ketchup Panda. Merci na maman Jackie de Colonne grand pote mère bambote ebele siko Zaiko Kafis, bon séjour à Kinshasa, bambote ebele siko ja, pourquoi pas Daniel Jérémy de bon séjour déjà Kinshasa. Merci na Amédée Massoudi Rams na kati ya États-Unis wana. Merci na bino nyonso bolingaka nga Diego les mignons, nalingaka bino mingi parce que bozalaka vraiment ebele ya kozela ba émission na biso na Congo Liziba TV. Émission ya lelo, on va parler vraiment de l'actualité avec j'ai réel plaisir ya koyamba ye vraiment, ezalaka toujours esengo mona ba émission na ye nde alobaka Fivette Mayamba, mama Gucci. Toyambi vraiment lelo na kati ya Mozindo, alekaka ndeka mingi na ba vérité na Leketchou, mais lelo nga mpe nazwi part ya koyamba ye encore une dernière fois na kati ya Mozindo. Tokolobela vraiment affaire oyo apparemment on dirait émission na ye oyo basalaki na Leketchou nde créer rage ya comédien na biso Dacosta oyo wapi ayaki korépondre bomona bapropos atenaki. Tomeka koanalyser et puis tokomo parler ya suspension ya Bijou la reine parce que bapropos ateniaki oyo vraiment président Saïsa a écarté devant na une session na yo asalaka wana. Et puis on va parler aussi autre aussi ça nango makambo ya jour J moins 4 moins 5 ya Ferre Gola autre aussi là notre chité nango. Et puis on va parler de tout sauf rien dans cette émission. Plus sans plus tarder, tozali na kati ya émission awa Mama Gucci, bonjour. Oui, bonjour. Bonne santé, maman. Oui, ça va. Voilà, un vrai plaisir koyamba yo na Mozindo. Boni Gucci TV, chaîne na yo oyo bato bazelaka yo vraiment ebele ebele, puis ça bon mpe baanalyse bien et c'est passé ndenge? Ok, bien. Gucci, Gucci FM eza bien, toujours. Toujours, vraiment, on va parler de l'actualité, sans plus tarder, tout côté directement na maman likambo na biso. Tomonaki sortie médiatique, il y a Dacosta. Dacosta waza comédien, je sais pas si ça se bien, mais apparemment émission asalaki na Vincent Chiluzi et dérangé bato ebele par rapport ya analyse bosalaki na Leketchou. Alobi soit disant bofingaki ye, soit disant bocritiquaki ye, bonga borabaisser par rapport à message oyo alasaki ezalaki nango rien à voir na makambo papa na biso de la foi apesaki ye, ayebaki mingi makambo ya politique, mais bino bozwaki na contexte boanalyse yango. Comment trouvaki analyse na yo? Omoni ya na mosu aza mobali kasi alati pantalon, aza mandefu nde azala nango ebele bongo na bafrançais nde yaka nango na monoko ndenge aza na sexe ya bajo ndenge akende abala mwasi nde esalaki azala mobali. Garçon wana aza trop problématique, mais aza na abenga bato bahypocrite, nda vrai hypocrite. Ah bon? Ouais, nayebi te, peut-être motu nyonso aza na lelo, motu nyonso akoma na besoin nkombo na ye etangama, azala na actualité, baloba parce que sila moto aza likolo. Tosalaki émission na bato nyonso baolanda biso, tofingaki ye te. Nga so na bino afinga na clashe moto apekisaka nga azalaka te. Donc naoloba na nga, naoclashe na nga mpe navandi na nga, mais moto afingaki azala ye te. Tolobaki awo, tokoki koloba parce que bango nde bayebi oloba français, biso toyebi oloba français, bango bayebi okoma, biso tobokoma français te. Mais koka koleka na émission ya Vincent mpona kobenga Leketchou pédé, j'espère que ye ayoki yango elengi nde Leketchou alinga ye ndenge abaki azala soki mobali soit mwasi na ye esalaki ye bien. Lere alobi bongo, est ce que amoni makolo ya moto eke na parquet mpona ofinga to mpona ofunda ye? Sosonga na bilasa charge mpo Leketchou c'est Fivette Mayamba. Très bien. Leketchou panda c'est nga kati na nga, donc nga mpena ndambu na nga lelo so navandi bolo oyo ozonga na ndako, imagine naza ndako na nga na lopango nafutelaka, eza grâce à Kevin Panda, Leketchou afongoelanga motema. Très bien. Ata ba jaloux jamais na vie na nga po ebanga mpe na nsima motu balasanga bolingo lokwa motu nyonso ye ndenge avandi boso bafingi ye pédé, osepela na koma mobali lokwa ye bakolinga mpo moninga mobali seke oza mpe pédé. Tiens, monako na bacinquième moko boye. Seke monaka te po ebele baza na peut-être na bapédé oyo nga na ye okotoka mpe bakomela moto asangi lokwa aza te. Très bien. Ebele baza bapédé okuna so Leketchou olobaka lisolo. Bomona te, boyokaka nde, bobeta masolo nde, bolobaka nde, boimagina bino moko. Mais ebele baza na bapede mpena ke pede moninga mobala amataka ye, bafana bandako mo basala mabala na bango, bazindisa nde kozindisa. Ah bon? Okofanda na émission, beti swete na yo, olati kanga dadi na yo ya mokie lokola bana 2 ans, ozwi mokasi na oniki yango makasi, otelisi na cirage, oyi chemise na mokie, olingi yo pa terrain, batieli yo sur village, oyo kofanda mpo dénigrer moninga. Pourquoi basa téléphone po leka afingaki na émission? So na émission bosesa leka afingaki ye. Vraiment. Oyo akritikaki ye. Donc osala analyse na reproche, eza problème, eza problème. C'est tolo bazalaki na haine moko affaire Kevin. Aza problématique. Omoni Sila, ana chronique, ana moto ya théâtre moko te akotelaka ye à part Tendresse na bamiss Lolo. Tout ba contre Sila na bato basala basembla ebele, ba contre, aza seul contre tous. Totala émission ya groupe ya groupe. Tolobela yango mpe. Totala émission oyo ya groupe Mbwa. Micro baladeur, groupe nini? Groupe Mbwa. Oh. Eh. Oyo ekosalama jamais namoni yango te. Touche nga, tala mpa mamu national etouche ngai. Biso bokofingola mbanga likolo ya motu moko mpo anini? Aye bazofinga papa Elombe. Ebi esali nini? Kabila bafingaki na mboka te, bana baza te, bino babana na ye, babota bango bana babafa biologique na ye. Oh. Babafa biologique na ye, biyebita bota bango, asumba bango, moto asili bango, bafinga eza Sila. Babafa biologique na abimisa na makidi na motongo nati bango baza babotami bango, bamanke, eza manque ya respect te. Abakomeka ofinga Sila na groupe Mbwa, na ofinga ye, omoni nga na ofinga ye. Mais bafingi bakupe bambwa. Bango nde ba vrai bambwa mpo ba bacomplexe. Ah bon? Groupe na bango se kufa ezalaka te, mpe Sila na groupe wana te. Baye bango lelo dase daya groupe na bango na président bango mpe dasa daya azalaka na succès te. Bango tuti baza nanga alobi aza na succès na impact wana. Aza na succès te. Eh oui, bango tuka alobi wana aza impact, aza nani à part Sila? Comme okosa motema mabe boye, ata moto aposa kotela motu, mpe kaka moto envie akotela, parce que akomi lokola délaissé. Libota moderne so eza papa, ata mabe ezali yo papa bota na omanka ye te, to mama bota na omanka ye te, ne epesami elao te na vie. Bosoki esanga papa moyo ya nzela, esanga nini? Esanga nini? Echangeanga nini? Elongolaka mpe nini? Eloko nini yango bokangami na motu lokola sonzo boye? Tuna bomoi aleka tya bongo oyo oza mpo na Sila. Tala, bomeka osaka na bato te, bwana bino biloko te, bwana bino bambendre, bwana bino baesprit te. Bambendre. Ba oui, ba bato bacoupe action. Mais je sais pas, bango selo bango bazolobaki babacook entre bino mpe na kati bolobelaka Sila. Mais oui, pourquoi pas? Bozo critiquer bango, Sila otika bino bocritiquer bango, je sais pas. Aza mwana mosala Sila te. Babacook boye bafanatique ya Sila, nga na chroniqueuse na mpe fan na ye, na odefendre lokola fanatique, on comprend na chronique, parce que namona azalaka délaissé. Bo demer afinga Sila ntongo midi, pourquoi balobaka nini? Dabake na ngambo ya Bellevue, parce que Bellevue ke eza demer batika ofinga Sila po ye mpe aza moto ayokaka pasi kaka Sila nde ebotelaka bango kanda. Comment bino bato bokokoma jalousie avec moninga, bokotia déjà poison, bobomi ye? Ma otala. Oh, bakotia tina niveau poison. Ben oui, oyo babomi ye déjà koleka ta poison, parce que eza d'attention, l'estomac, stress. Mais je sais pas oyo eza confirmé te. Marche mpe toyoki yango, marche le 30. Etali biso na nini? Marche ya nini? Baradie Sila Bisalo. Eza problème te, baradie mpasa ya nini? Bango nde bakele bapesa mpe masusu aza bon. Yepoka mosanga ma nde oloba te, oka mosanga bato mosaka nde makasi boye, eza par rapport à quoi? Seulement il faut réagir. Oui oui, aza mutu apporte ba un plus na kati ya est ce que ndenge asala théâtre na kati ya groupe Mbwa wana, nde asala théâtre pa groupe Mbwa wana. Et groupe Simba. Te, nayebi yango te, nga bi groupe Mbwa. Ah. Faible wana, hein? Combien kotiela bango bambongo? Ese azwango koleka ye alia mbongo na motu asila ti ti alia mbongo na motu na ye. Papa malamu asangisaka. Mais ye abimisi mpe mams. Ya molika fo banda lika abimisi, aza produit na ye, masala ebele koleka ta ye moko na jouer. Oh. Aleki ta ye moko. Ah bon? Ben oui. Ya baartiste comédien ebele mpe baoloba na bango mpe te, bavai na bango, bakangi na bango mpe ka minoko, baoloba mpe kaka te. Mais mais pourquoi d'abord bango nyonso balobelaka langage moko ke non, boye boye, babakuki? Bafani asila, bafamille bota bamona bango te, kaka bafuni abafuni. Esali nini? Kaka bakuki, bakuki esali nini? Baseul contre tous. Famille bota eza esala réaction, efingaka mpe bato te. Ya moninga na yina na nga bato misusu kaka mpona basipana hypocrisie. Nga so moto asala basiki bosala wana, bomema nga, boboma nga mpona j'espère na kofinga bino pene ya farafara boye, po motema mabe koma oswanga, ekoma obetanga lokola neti nakufa, koma koyina motu modele oyo. Bosala injustice, azomona na misu boye. Quelle injustice! Bayini Sila. Bayini ye, bango nyonso bacontre ye. Oh. Quelle injustice, quel motema mabe! Yango mo likambo, balikambo bande bande esilaka te. Bato na yango, président ya bango, président faible, bande azala mona makambo oyo te. Eza siki ye moto atinda bango basala sila bongo na banyangala kata ya pamba pamba. Ozofana boloba mpe fete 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 marche nde esala bato nini? Bango nde balakisa sila théâtre te, bango nde epekisa bato ata chaîne na sila te. Edéranger même te so bacollègue, bancien collègue ne basaleli ye marche. Etali bango ti bajalouse nde basala yango. Bo bayebi ke basala mabe, bakota te. Bavrai bato bana maturité, bana mania. Mpe moto azangaka mabe na mokili, si aza sainte te, mabe na mabe na ye, mais oyo bango eleki mabe, eleki edomine na bolamu asalela bango. To bango to nde baza bongo. Motu si asalela bango bolamu te, kaka mabe. Na abenga Bevi na groupe, na groupe mbwa. C'est Sila Bisalu mpo osala mosala. Ngai nde nabona tala bolamu omoi, bolamu le Kevin asalalelanga na vie. C'est ça. Oyo ebota lelo jaloux mpo baninga même na baproche epesa bango liboma, epesa bango biloba loba, esala to bakabolanga na bapanzanga na mpo na jalousie, mpo na keto. Nganda na yango wana, zwa yango ti e Jonathan, baosala misala yango wana ti mpo na Kevin. Batalanga no esi te, baosala misala ekozala soma kaka mwa nganda na ngai yango wana. Yango bazodécorer, baosala kuna, yango eza veni libaya. Jalousie déjà côté. Ekota te parce que ngai namona Nzambe. Très bien. Yango nganda yango wana kaka mwa moke na osala yango wana na esi te. Misala bazo, bonjour Maris de moi, bazosalasa misala na ngai yango wana. Ye na mosala na ngai na bolingo ya Kevin, ya Kevin Panda leke tuti. So moto abongo tika bofingela ngai poani, afinganga te. Ata otonga ngai, nayoki na kotuna ya otonga boye poani ya alobi boye po toseki po ye mpe motu nga mpe na motu. C'est ça. Me nalinga basakani ngai na wamona te, afinga ye te, ata eza mandefu lokola moto amba Yesu libanga mpo akoloba na bato bafrançais awa. Bolamu ye ayebi yango te. Kevin asalela ye mpe bolamu. Personnellement, il dérange makasi. Personnellement, il dérange makasi. Mais oui, kofinga mura wana mura pede, kofinga mura, kofinga baninga nakaka bino bosala bakipede te, bosala bino bakipede. Moto oza sentiment ne eko sentiment na bango te. Bafinga lesbienne, eza lesbienne ya vie nanga, c'est ma vie. Ibe kipe basi ebele ya vie na ye. Eza vie ya mutu. Bino bojuge nga, toza sa moya mi juge yo moko. Lem si yo boloka nga na kota en fait, yo kota lifelo nga na balungi peut-être maki mpona bato mabe. Mais je sais pas, tomekano. Mona video Kevin oyo mobali mbanga, mona video Kevin balala mpo mobali na ebimi na réseaux sociaux. Vraiment. Parce que après bofinga mutu pede ka boye, bobi vi na ye te, bosoke moninga, eza pourquoi? Oyo asali wana eza mpona kokitisa Kevin. Akitisa te mpo aleki Kevin eloko te. Kevin aleki na sikisa, eza rêve. Ometa ye nango, Kevin mpo atala ye, ela koma amour mpo batala ye, parce que ayebi ke bato atangi baya bapike. Batuna ye question yango te. Bizela nanu olingi opesaka elengi mo, parce que nke babeza batalanga mpo Kevin Mpanda atala malekecu mpona malili masango afoi abotama na chance loko afete meme abotama mpe na étoile na ye. Bato batalelaka ye, ata osali jalousie, otalama te. Ata na noko ebila baotala yo te, okobeta na mama abino kaka mpo na base ezwa te, parce que force ya nature te. Vraiment. Mais likambo d'abord, likambo ya combattre oyo ezaka étoile, so omoni étoile ebrille. Étoile ezalaka bongo. Ata sila na étoile oyo Nzambe atie kati na ye, yango moi moto akomi contre ye wana. Bachaîne YouTube ajoua mpe, azalaka mpe ajoua bachaîne na bino, asala bafilme na bino, asala mpe force, abakisa mpe un plus, ati mpe kayu na ye likolo na bino, abakisa mpe libanga na ye mpo ndako na bino etelema. Botali bolamu wana nyonso te. Mosu akoya mpe atourne mpe théâtre boye, banda ayaki mpe banda miso, banda 6 heures baza mpe journée na ye, banda 22 na ye balembi babe bakende mpe eza te. Olingaka botala yango mpe te, toboyi teke eza mpe na mabe na ye, aza motu ozonga mpe nsima na olinga te bayina mpe moninga na nga bongo, aza quelque chose mabe yango eza. Vraiment, mauvais côté ya bato olie bolamu ya bato. Siko mabe na bango nde komobima na poisa. Très bien. Parce que botiki moninga isolé, mpasi bino toya na ye, aza na Nzambe na liboso de 1, après biso toza na nsima na ye. Neti nga nakotika ata nga moko kaka na ye, ata boye sana oza mpe kaka na sila, nabeteli yango tolo mpe natia lokolo, natie mpe motu na nga likolo nanga monene oyo, natia yango, naoza mpe kaka na ye. Fifine Mayamba, likambo ye mpo oza moto okumbaka bafan ebele lelo na Gouti TV, likambo ya kogérer bafan, apparemment émission mwa asalaka ke fan bagéraka ye te, ti lelo bato badembela yango kaka. Est ce que bafan bakogérer? Bagérer fan te. Est ce que yabi bilongi na bango, ayebi bango? Neti nga nayeba Gucci Love, oyebi bakatiniste bomamisa yeba bakupi mokili bandeni, wera yebi bafan na Wenge, ti bafan na Wenge. Ye mona komba ya Wenge ya Jibi mpe na Werrason te, omona yango te. Est ce que wera azali na ntango ya kokanga bafani na ye mpo botika kofinga Jibe, ou bien Jibe azali na ntango kokanga bafani, botika kofinga Werrason? Ye baquestion moko babilo moko banal banal. Bokoka bainjure te, bokoka kofinga te, bokoka vérité te. Yango wiki esalaka bino bampala. Botika mwa bato tranquille. Moto abote epa bisalusa, kufa mpe à son âme. Aosala vie na ye. So bolingi te, Nzambe alingaka ye. Mais toyo wana malemi likambo coach, esika émission wana ti sikoyo edéranger. Pardon? Coach yango azala ya match. Babi aforma bato. Aforma banani? Ase forma na ye moko te, parce que aforme banani? Oh. Parfois forme na bato, fo mona bibole na ye ti. Mpo ngai na musique nazala formé par maître Kinsekwa mpe asona mboyo. Bato bayebi, oui, bamaître na ngai balakisanga dan pa maître, comme maître na ngai nani oyo nayeba karma pa ye palakisanga comme maître na ngai Kiminga. Oya. Eya. Peut-être yeba maître ya coach ya écriture. Comprendre, mpo ngai nayebaka babina te. Na formé bamaître balakisanga nani mata na biso matembele na bamaître na ngai ndo bacoachanga na musique, na danse. So natemi na obina, c'est-à-dire que nazobina, comprendre. Et alors? Il y a même ya écriture, aza coach te? Nayebi te. La film asali na eningisa mokili, ata na groupe mbwa asa film nini eningisa, ajoue rôle nini ya français. Yango nde bomona yango eza danger wana. Français boya français, sagesse moza intelligente te. Mais yabi aza aza masa mams te, aza ni mokala. Bongo ye mams aza camarade na ye, amasta na ye, amasta na ye, acamarade na ye, baninga, baninga na ye, batanga place moko. Mwa mobali bobanga moninga, obanga mwa mwasi, bango babotaka bino. Respect eza te na monoko français, mais bosenga Nzambe sagesse. Babempoli, bamal éduqué. Éducation kaka teke po solo bafrançais nde oza bien éduqué. Très bien. Nga koza mpe balingana, mais aza bien éduqué, bien instruit. Yo moto bafrançais oza mal éduqué, mal élevé. Français ezo correspondance même mpa na mambo ozosala, eyebi biso nde moko te, obima différent na mambo osala na français. Mais monsieur, 2 heures du temps, bato ebele bazobake baretenir eloko ya malonga te. Oza mpe Mais eza terre à terre. Ayekaka biso bamona ye, alingaka bato balobela ye ti mi mpe azala beso batia batanga kombo na ye. Neti ngai amonaka namonaka eloko ya moto abamba Yesu libanga, alanda Yesu na libanga. Nde namona ye likolo nango mpe soki oza beau te, oza vilain, a mignon te. Ye mipesa mignon mpo ozala na belle, ozala na belle, beau visage, babongo non. Ya Jonathan Dario, Jonathan Dario omonake bogar, comprendre ce que oyebisanga. Mais ye aza beau. Oto jansi lelo mo jansi lelo olongi babebe sanga yo oloba nini? Voilà, travail nyonso alataka naza beau te. Abo te, abo te, apesa makambo te. Mais lelo alobi ke soki ako appliquer bamanière mosusu mpo aéduquer bato baloba mabe na baémission na nkombo na ye, aluka bino na bandako ou soit peut-être nde bato bacomprendre ke aluka. Nga beta na mibali, nga beta na mibali, nga beta baeshimata, baeshimata na bakaka to mpena bazwa mpena baibora mpena azwa mpena osanti mpena kela mabele okweya. Nga betaka na bajo, nga betaka na mibali, nga mpena na kumango, nga betaka na bajo jete naka mpena sauvage. Nga betaka na mibali mpo nakanaka bato ebele na nzela nakutana bango, surtout mwa mwasi nakanaka nde nazalaka boye ebele mpo nga atambolaka te, mais nakanaka bato ebele. Mais non, il faut longola bilo mosusu na motema. Nga betaka na bajo, nga na bena simba molongi, na simba ya libanga. Nga salaka te wana, nga yaka te te bayanke mo ayanke te to trouble bato mpo bato po miso na te babimaka ne yanke biso kutana ne bomo ndenge aza meme. Nga bangaka motu te mpo na nzela na bino bomonanga te. Oselaa fete meme balobaki okozwa ozwa yango ya kitoko sans problème. Naza mpena, nga betaka na mibali, nga bangaka te. Bato bakola nanga bayebi, bami de France nanga bayebi oyo aza terrible. Matata. Bato bayebi nga mpena oyo benga YouTube te, po YouTube bato bayebaka bato kaka tokuta na TV ofinga nde omoni nga yoka bato balobaka nde bafingaka biso basali te anduta parce que oyokaka lisolo, oyokaka lisolo mabe, oyokaka lisolo, mais oyebi nonga te. Très bien. Ocomprendre, bato bayebi nga baza oyo fait même bakokola na ye depuis enfance na ye ti azokoma mamu manda boti Kevin akitani boye. Donc nga asalaka baje te, bamasana bamida na France baa na poto, odi lolimo aza na poto, ami d'enfance na nga jeni nga na poto, ami d'enfance na nga, ocomprendre. Donc nasalaka baje te. Tia lelo bato oza prix ya motu to akoaffronte yo lelo neti le président d'accord alobaki koaffronte bino na bandako. Ofanda na ndako na nga na beti yo molangi, ofanda na ndako na nga na beti yo mabanga, na kati yo bilamba. Jete yo matanga mpo ya obangisanga. Très bien. Obangisanga te, oyelanga loyengo affronte nga na oyo nani yo président Fatshi baofinge mpe bapeuple toujours azaka na humble. Mafinga eswaka bino ndeni nga bafinga so bafingaka biso, biso bafingi bino komi problème bokopese mafinga te, faut supporter mafinga. Très bien. Bien alors. Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, vous êtes nombreux à nous suivre. On va parler beaucoup de choses dans cette émission. Donc, il y a Malé Malé Métroso là. Vraiment, na Fivette Mayamba, Mama Gucci, toujours élégante, toujours propre. Mais tout ça, il y a une émission. Lelo Fivette Mayamba, peut-être à la caméra, si la bissala côté l'émission, il y a des gens, na habité sur ça vrai, bazo ba si la bissala a touché parce que ba ancien collègue na ye ba sangani ba seli ba marche, ezolo ba maquillage, azo tika ba finga pe lombe, na habité na minute. Na Nabi ye papa mbwa yango aza nani na mboko apa moto atiata banda na groupe salongo tiasa groupe mbwa na ye aya nani yango soki avuki avocat ayekoli yango noki mokolo atangeli yango eloko wana biso eloko aza papa aforme bana ebele eh, eza problème te ya mutu mesila moto aofinge te botosila poani na nzoto minto aofinge te makambo mosusu esala bato bapesa mpe kanda peti ata président Fatshi na te président Fatshi fa longwa alekisi te président oboye oh, kutu ndenge aza ekanda mutu ti ana bana ata na mwasi te parce que yo so badekonele oyo badekone eza sila akebeta midash na e7 andela telele na poto abeta mida mposa nga mpe na na poto nanga finga bango lokola mida babika mpo na na kini oh. mida kutu ya moke ntina kati na bango mobimba mida kutu afinga bango finga bango bien te ah bon? Eh, nga mpe soki na poto ka lokola mida mpo na bangaka na kini naka bakokanga nga na poto nazala mpena libre ya ofinga na poto maître ate nazwanga kuna Diego babika mpona na Kinshasa vraiment emataka nga mabe na ye biso le mignon ebotanga ndenge danger vraiment donc eloko na ah kine kine na balimite mona ye biso misiki hmm. ata omani bajwa kaka na ye biso ata otamba na motuka bakanga yo eh, donc na ndenge mpena noka nde baosala sila biso noyoka lokola ndeti nasuba na bilamba atala émission wana bato baofinga se na bandumba oyo ngai naye bachel bofinga bato bosala bakindumba be na théâtre bobima pe te tous les moto aza na bafinga baofinge na jalousie na keto parce que bango bazwi te etole eza nde moko te hmm. etanga mpe na vie ozala bongo aza mwana elaka yango ebimi osepela sili kaka savoir faire na ye liboso no eza na mosala asalaka no hmm. yango nono bonga bokoka bese moninga bokomisa moninga faible po bosika ye bosani ke eza makasi na ye nde esalaki kasala bongo pourquoi bino bosali mpe befort te mwana nyonso soki akoli fa alongaka boka papa asala mpe vi na ye est ce que soki moto akoli fa toujours azalaka est ce que dasi afinga papa wana dasi afinga alekaka émission alobaka ba hypocrite ah ekoma mokili mobimba nyonso esili ezalaka mabe mpa na bino bwa mitema mabe ya bato ya théâtre bato bosala sila mabe bwa mitema mabe boyebake bozala juge par di nzambe akoconfondre bino nzambe akofuta bino bozala mpena bozala mpena paye par dieu nzambe akofuta bino bomitungisa te hmm. nzambe akopaye bino bozala bakama na bino ekoresiste na vie no esimba mais mama gucci lelo tomeka no kozonga mwa nsima parce que makambo nyonso ebimi par rapport ya likanisi oyo papa na biso mayata de la foi azwaki mpo na kosangisa bacomédien mpo na koluka réconciliation entre sila na bellevie lelo tomoni makambo komi mebele tolobake lelo réconciliation eza nango te kuna makambo nini malonga baloba ye kuna papa sadi afa kofukama kosenga bolimbisi mpo bato bayoka hmm. baloba ye nini oyo epata ye bato mpo esali nango eloko te baloba nzambe ekele kwa mopepe batenir comportement na bango après après avoir koya demeure asala eh, live ya 3 heures du temps makolo libata aye kofinga makolo nini bijou aye kofinga moninga esanga ngai naye kofinga hmm. oyo babake bakonke nde bakotelaka ye ye mandefu alaka mona baloba bongo mandefu milai wana eza kwa pelouse laka mona baloba bongo mandefu pena mandefu lokola yuda hmm. laka mona baloba bongo soki mandefu wana ebongisa mpo na ngai bakata mandefu wana ebongisake te na style na ye ebimisa lokola moto batia na dollar na 100 dollar abima nde moko na ye omoni moto azalaka vile ata 100 dollar eza motu eh. moto batiaka tina azalaka bote apesa mpe elengi te hmm. bosimbela ngai lekecu te botikela ngai mon bonheur ya bango balobi bakangisi moto te eh, bato baoloba nalobi na yo ngai nalobi te omoni naza boye ezomata ngai eh. naotalaka bafanatike na nga hmm. bapesaka biso baconseil très bien fait mayamba part kosilika na koloba bilo mosusu oza oza trop intelligente mm. wana sagesse makasi nzambe apesa yo nango banonge okozala intelligente mais fosinga nzambe sagesse po tobotama na sagesse na mokili mm. tobotama na sagesse mais tozwa yango na mokili mm. la oke classe oke ntango okozwa mayele oyeba koloba oyeba kokoma oyeba kotanga français mais senga nzambe sagesse na vie neti mandefu milai oyo lokola moto batia na 100 dollar wana aza na sagesse te baza intelligent Ah bon? Pour moi koloba français yango te lobi kiza mayele. Mm. Naloba eloko wana maintes fois. Loba no français parce que bato ko s'exprimer na français. Mm. Mais oza oza sagesse te. Na kibo moto oza oza humanisme en fait. Mais likambo nyonso eluki makambo eza message apesaki na Facebook ye abiki ezalaki mpo na mama. Mais ça ebiki ezalaki bongo te fallait kaka na kolobi mpo na bino te. Mobali azala bongo mona ba bongo te. Ata président asuzo eh moi petaka na ye moto nzoka aza mobali. Omona ba duchesse te. Hmm. Ba président bo manoka mona bonde ba ba se comporter te. Badame luzolo ba masuaku amona bango ba batista bajinola amona bango te ata na baninga te baraïs amona bango nde bazalaka te ase comporte lokola mobali te mais oui c'est une femme oh mais oui mais likambo balingaki ye oza role na ye hmm, abi bobebisa réputation na ye bobenge pede na ronald bonaboye vraiment vraiment So aza na mbongo afuta biaki akanisa mida na poto. Vraiment. Akanisi mida. Mai ninga na pamba te. Y a pas de fumée sans feu. Ah bon? Ah oui. Attention par rapport à quoi? Bino olinga bino bapele te, mais ofinga baninga bapele nde boa normal. Yo olinga bafinga orepele te. Azo postuler. Etali biso te postuler image. Boyedaka sa babima na bavote baya kote. Ah, Five Mayamba. Kande babundisa sila biso. Ba condamné par Dieu. Oh, abima te. Abima te azwa te combien de voix? Deux voix. Ye na mwasi na ye. So c'est les famille na oyo ba pe oyo eza mosala pamba nanga vote. Oh. Ben oui. Yaba Nzambe aza te, sila asalaka te. Ti aza parmi bato bakundisa sila. Te si aza innocent, bango oyo baosala na vie na bango esimba te. Ti ba parmi bato babundisa sila. Baza condamné, bien sûr. Ah. Ben oui. Oh. So bafingi mwana moteki mapa nde esali nini? Bana bandumba babana te, bana baboyi babana te. Ya mona loka amona loka humiliation. Kaka koluka kotaka mapa eza humiliation par rapport à quoi? Mapa oto asala boulangerie, mama azalaki mama ota mama Antoinette Sasut, mosa papa Sasut mapa oto ti mama ko ba jeune fille basala na bape vite basala koto mapa ebimaka ti ngaso mama nga teka mapa ya soni ta nga azalaki danseuse bana ngo soki mama azalaki danseuse boyokela ngo soni mpo nobino atika mateka mpende libanda na lisoko libanda boyokela ngo soni azalaki métier aluki vie biso tozala bien un jour. Très bien. Ye mwana moteki mapa matangi baclasse, aloba français, ake postuler la sika mama bango aza kobunda parce que avenir naloba ezala bien. Très bien. Pourquoi pas valeur ya maman te? Aza image ofila esila finga mama ni moteki mapa. Vraiment. Le comportement sila ndimi nga te bagir bongo asalango onaka bodengre motu bokitisa motu ntina sako maka lokwa chose osi boyingi mokili mobimba atikala na atikali na biso na Nzambe abomo oyo akela biso toza na ye toujours. Voilà, vous allez toujours, mesdames et messieurs, vous êtes belé, ya kolanda biso vraiment na kati ya Congo Liziba. Mais otanga pe kombo ya Bijou awa, Bijou la reine, oyo asala biso mosala kitoko. Porte pola otangela kombo na ye taza eloko te. Ne baradie pa président Saïsa. Etali biso te. Président Saïsa aza leader ya tous les bango na baprésident mbwa leader. Président Saïsa azali kona bango mpo aza mayele nde bayokelaki jalousie kaluka bayokela asila po banda teyaka kala mozwi te. Sikoyo ya biso nini? Eloko banda chroniqueuse kala mozwi te, sikoyo yanga nini mpo yokelanga jalousie? Ofinga ndako nanga, ofinga vie nanga, naozwa naovivre, nalala na ndako nanga, pas chez les ndeko, pas chez les parents, pas chez les voisins, pas chez les familles, pas chez les mamans, chez moi-même, bien confort nga ndako nanga. Très bien. Et alors? Koti po sentir ya ndako. Eh bébé, oui. Ndako afivete même madame Gucci alala apose nabokola mpe bana te likolo nango, je suis seule. So lelo ntango bato bakritikaka bato na mokili, est ce bato nyonso balingaka baleka bato kaka neti vraiment Nzambe apesa oyo okoki na yo boye? Mokili te, biso tozalaka nde moko ta baêtre humain. Oleka nga na bomoi parce que mpo okufa nga na okufa, yebisa mpe mano ekata nga mpe ekata. Oleki nga nini? So yo odouble nga na pema, yo ozala éternellement wana, ça vaut oleki nga koleka na bien matériel na voiture po komaka aleki yo, aleki yo ta ndako nde eza, aleki yo aza na mituka, aleki yo amataka baavion. Yango te eza koleka. Koleka eza so oleki nga na pema éternellement, okufa te. Makambo bien des fois. So oleki nga na pema eza éternellement. Vraiment. To oseka lokola Yesu troisième jour osali na mabele, okoki to supporte te Nzambe mabele. Wana nde owa fin. Oleki nga tant que elaka yo okufa koti na moko miyeba oyo oza te. Boseki meuble ezalaki, boseki mituka ezalaki, boseki kabelo ezalaki, okenda bapoto po oyeba yango lisusu te. Vraiment. Bafongoli bamisi mitsopo yaya tolengela nga moto aleki nga aka te. Mais lelo ni message nini okopesa bacomédien nyonso oyo lelo bazobundisa Sila Bisalu? Oyo balingi ye, balinga ye. Lelo bobundisa ye, botala te lobi ya moto bakaso. Lelo Sila aza te, bolobani bolela, ah non, finga bino mamba babêtise bino motu moko na mona bakombo na bino na ntango. Mais Nzambe aregarde l'homme parce que aza na bilaka oyo Nzambe atindi ye na mokili oyo na esili te. Donc comme accompli na nyonso, accomplissement na nyonso, ye akola akoma koko akosala ba jeunesse te. Mais bato nyonso oyo baobundisa ye, bango nde baokatana baotikala ena bama ya moto etumba elamba te elembisaka safu. Mais lelo likambo ya bambwa oyo wapi? Parmi bato oyo babengaka obenga mpa bakuki, bafinga bino bambwa. Mbwa aza mpe motu, baluba baliaka ye ti. Mbwa aza chien oyo agardaka mpe bato kata lopango, aprotégeaka mpe bato. Lokola bakoki babambwa baba baprotéger bato parce que mbwa so aza na lopango, yo okota ndeni chien méchant, kaka chien méchant, bato oso lopango okoti kasika mbwa aza ozobanga. Obanga eloko abangisa nyama abangisa. Nyama obangisa. Eyo oluka Diego mo tuna mbwa aza. Mbwa aza. Tuna Diego aza. Po ebike mbwa soki alandi nga ah, mbangu eloka baku ba bambwa bapena ba vrai bambwa. Bobangisa. Ba méchant. Bobangisa. Babula dog. Eh? Babongo baliaka bato banani bakomona yango eh. pezo. Ngba. Euh, biso bambwa ba chien méchant bambwa mabe. Mm. Toi pena bambwa mabe. Oyo toliaka bato. Mais ba chien oyo batambola na bango. Mm. Baluka solo bakota na ba drogue ba nini bango tozwa nde ba role oyo tobangisaka nde bato. Mm. Eswa bino te parce que mafinga na bango eloko bapesa bino bonjour bolamuki bien kimia so ezala na bino eh. Bozala pose boperdre te toujours tobundele ti na suka. Très bien. Parce que toza na Nzambe, to balongi. Kevin Panda, mais toi toi oza mwana elaka bamona liboso eloko yanga namona liboso outi mosika na makambo mandefu milai lokola moto atia na 100 dollar aza eloko te aobangisa na eloko te ofunde te ofunde kaka pa nzambe mpo moto ayimili oyo oyimilaki ye te okende kasho point leta esala nini meme na bible moto afunde devant leta akekangisa yo aza moto okozala su na ye te yango asala assemble te okangisanga olingo te ofundanga na olingo te mpona kaka mpe ofunda moto nakosala eloko ata ntina okufa. Très bien. Nalingaka bonyokola mingi na ofunda esala eloko te. Mhm. Yango funda kaka pa Nzambe. Yango nde etitisa solo. Très bien. Mais ngai moto oyo ya ofunda moto devant l'État, natema nasamba na moto nakoka te. Basala lisolo mpo wana. Basala lisolo mpo na osolola. Ata choc yango eleki ndenge basololaka. Donc euh, courage à toi mon frère, je t'aime beaucoup. Bakotolo bakosolo makambo bakutu nango te. Maman Sila Bisalu Mams de nous, euh, je l'aime beaucoup. Sois forte, femme de prière. Mm. Mabolonga ebele Nzambe abundela yo. Eloko oyo Nzambe atiaka misu ezalaka kaka mpona bato ya mokili ebimaka kaka kindoki moto mabe parce que Nzambe asimbi. Mm. Tant élévation ezalaka kaka boye. Sois forte. Nzambe azala na yo. L'air na oloba boye, j'ai des larmes aux yeux. Et déranger nga. Natali ba propos ya bato, na comprendre pena que oza isolé oza vraiment isolé nzambe apesa makasi atelemisa yo okomprendre ke mokili bato mosusu omona bango bolia bomela bazalaki bato bakozala na yo te yo nyonso omona ya bango bandeko omona ya bango famille mais bango balingaki yo te bazalaki na bolingo na yo te omoni donc euh, nzambe apesa pena makasi. Courage Fivette Mayamba, courage. Donc euh, a fortifie yo vraiment. Pour na mona douleur wana ngo ata osala semblant mais motema ya motema. Courage. Mabe nini yango ka ezala pas mutu moko kaka échanger te. Donc euh, courage à toi, on est ensemble. Courage. Voilà, merci mesdames et messieurs, fidèles internautes. Fivette Mayamba a coulé ses larmes euh, par son discours au roi paysage choquant vraiment. Mesdames et messieurs, fidèles internautes, comprenez que ntango aloba asanti mpena ndenge bazalaki kombati te lelo nzambe abimisi ye motu na mai c'est vraiment soki vivre makambo oyo te jamais oyeba douleur ya moninga oyo aza kombati te. Voilà, merci. Awa eza Mozindo. Mozindo tolobaka toujours tout haut ce que les gens disent tout bas. Merci Fivette Mayamba ndenge ondimi na yamba yo na kati ya Mozindo, c'est vraiment un réel plaisir. Nga ndeko mio deko les mignons, nalingaka bino ya trop. So bosepeli na émission, bopesa un grand merci na Jonathan Dario de la caméra Leki Chupanda, force à toi, oza mobali mpenza, oza lumière, kanda olobaka rêve na bango. Tokutani mbalo ekoya, ciao. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.